Batata, ba maman, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na mayangani na politique TV. Nazali wabino Patrick Chimanga, tata ya mayangani. Mwana ya mama Christine Kalanga. Mpe boye malamu na mayangani na politique. Mena émission to solo la politique. Toleki mbala moko na maetokolobela na kati ya to solo la politique na biso ya lelo. Na point ya liboso tozo kende na kolobela nani akozwa bokonzi na mutu ya ville province ya Kinshasa Anto. Nani ako remplacer finalement gouverneur Gentini Ngobila lokola gouverneur ya sika ya ville province ya Kinshasa Mpambate. Ba candidat bazali ebele batata ba mama bandeko aboli. Mpe bazali kowelela nani ya kokoma gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Tokolobela ba election to maponami ya ba gouverneur to ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa na point ya liboso. Mpe na point mibale tozo kende na kolobela pona nini retard nto pona nini ko umela ya kobima ya gouvernement ya République démocratique du Congo 4 mois après élection Ntoma Ponami il y a le 20 décembre 2023. Est-ce que il faut oser la lissou sous 4 mois pour gouvernement soumis noir et bima? Est-ce que classe politique il y a République démocratique du Congo ezali conscient il y a ba problème oyo République démocratique du Congo ezali na yango ba problème neti problème ya guerre ntobi tumba problème neti problème ya nzala problème neti problème ya kozanga misala problème neti problème ya bakuluna simple problème neti problème ya bakuluna en cravate. Est-ce que classe politique ezali conscient ya ba makambo oyo République démocratique du Congo ezali ko faire face? Yango nde tokolobela na point mibale batata ba mama bandeko bolingo. Toleki na lombangu na maetokolobela pe boye malamu lisusu na mayangani na politique TV mais na émission to solo la politique. To bandi na point liboso point ya ville province ya Kinshasa oyo ezali capitale ya République démocratique du Congo. Na ebiete bino na ngai toebi malamu ete mboka nyonso capitale na yango yango nde représentaka reste mboka. C'est-à-dire lokola mboka na biso République démocratique du Congo Kinshasa yango nde zali ko représenter les restes ya 26 provinces ya République démocratique du Congo. Anto capitale ya mboka yango nde ezali kitalatala nto miroir ya reste ya pays nto ya république. Soki okei na mboka bapaya par exemple soki okei na Kenya ekosengela okita na capitale na bango oyo ezali Nairobi. Na lobi te ke soko ke na Kenya automatiquement il faut kitaka na Nairobi, non, mais na contexte ya mai nazali koloba soki okei na Kenya okiti na Nairobi po ezali capitale na bango a partir ya aéroport na bango obimi na ville na bango okozala na idée ya reste ya pays na bango Kenya. Soki okei na États-Unis d'Amérique to USA United States of America okiti na capitale na bango po ezali Washington a partir ya aéroport mpeta ngozokota na ville okozala na idée ya reste ya États-Unis d'Amérique to USA. Soki okei na France okiti na Paris ou ezali capitale na bango a partir ya aéroport okozala na idée ya le reste ya France. Soki okei na Éthiopie okiti na Addis Abeba donc ba exemple ezali meke soki na lobi na pesa nyonso tokolala awa nazongi na ville province ya Kinshasa po yango nde tozali kolobela awa. Donc soki okiti na kati ya Kinshasa a partir ya aéroport na biso ya Njili o ezali international okoti na ville province to na ville ya Kinshasa obandi na Kingasani ya Suka oleki Masina quartier 3 tina quartier 1
okatisi mai ya njili okoti na de bonhomme oleki wana soki oponi kokota nzela ya poids lourd yo soko lobi o matana Lumumba direct yo, c'est-à-dire est-ce que bozali na idée oyo ville province Kinshasa ezali ko pesa to image ezali ko pesa po na resta mboka na biso ezali image ya soni, ezali image ya bosoto, ezali image ya nkele mpambate mboka na biso monene lokola République démocratique du Congo tokoki jamais kozala na capitale ya salite neti Kinshasa ezali bolimbisanga kasengeli to ebisana bosolo mpoto bongisa. Mais tomoni gérance ya ba gouverneur nyonso oyo baleki na ville province ya Kinshasa soki to bandeli na Kimbuta André o azalaki gouverneur ya ville province ya Kinshasa boyebi mai asalaki soki tozwi mwana mboka Gentini Ngobila oyo azali gouverneur ya ville province tisiko po ya sikanano abimite boyebi mai asalaki mbula euti kobeta na Kinshasa me Kinshasa mobimba edindi tala bosoto na kati ya Kinshasa mais awa tomoni bato bazali kowela pona kokoma mokonzi to bakonzi ya sika ya ville province ya Kinshasa mpo election esengeli esalema na avril awa mais liboso tomonaki seni o ezali commission électorale nationale indépendante kopesa liste ya baye ba préféré kozala ba candidat mpo soki balongi moko kati na bango akoma mokonzi to gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Kati na bango tomonaki mwana mboka Adam Bombole, tomoni mwana mboka Deo Kaso, tomonaki mwana mboka Daniel Bumba, mpe vidi Chimanga na ba misusu mpona kotanga kaka bawana. Mais nasima tomonaki lisusu seni yango moko alongolaki ba candidat misusu na kati ya liste yango. Candidat lokola Deo Kasongo balongolaki ye. Réseau balongolaki ye, il paraît akotisaki ba dossier na retard. Mpe vidi Chimanga balongolaki ye, il paraît pona nationalité mais azalaki conseiller ya président de la République. Nakangi parenthèse wana. Mpe totikalaki na liste kaka mwana mboka Daniel Bumba, mpe tomonaki mwana mboka Eji Iyele Mulangi, mpe mwana mboka Adam Bombole pona kotanga kaka bawana. C'est-à-dire tango seni epibliaki liste définitive ya ba candidat gouverneur mpona ville province ya Kinshasa, Deo Kasongo, Chimanga bazalaki écarté na liste yango. Kasi bango lokola ba Congolais, bango lokola ba Kongomani balobaki tokovanda boete ezali droit na biso ya kokende na court nto na kokende na justice nto kopusa na pembeni ya bacour mpo justice elobela biso tozali ba Congolais. Mpe mwana mboka Deo Kasongo asilaki na kokende na cour d'appel bisiko wapi akotisaki dossier na ye ya recours. Mpe jugement esalemaki kouta na cour d'appel ya Kinshasa oyo ezalaki nto ezali na faveur ya mwana mboka Deo Kasongo mpo bazongisa ye na liste ya ba candidat gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Mpe tokaki mwana mboka Vijie Chimanga epe bazongisaki ye mais ça reste à vérifier. Donc pona nini seni alongolaki Deo Kasongo? Est-ce que ezalaki pona retard à solo? Est-ce que ezalaki po union sacrée ba influençaki seni po balongola ye? Anto seni asalaki musala na ye na bopole nyonso to na indépendance nyonso mpamba te oyo ezali conséquence ya
bato ya union sacrée oyo balingaki ko éliminer ba candidat misusu na faveur ya tike na bango ya union sacrée oyo ezali composé na mwana mboka Daniel Bumba pe mwana mboka Eji Iyele Mulangi o bango bazali ko soutenir même soki ba misusu kati na bango na union sacrée bazali pe ko soutenir Deoka Songo. Est-ce que ezali ko banga ya adversité na kati ya union sacrée ezali motuna? Est-ce que union sacrée azalaki ko banga ba candidat mususu contre tike na ye to tike na bango ezali motuna? Est-ce que tokoki koloba ke seni azali kosala musala na indépendance nyonso? Est-ce que tokoki koloba ke ba parti politique na katia République démocratique du Congo bazali ko influencer seni na ba décision na ye? Mpamba te. Soki ke seni alongolaki candidature ya Deoka Songo na Didier Chimanga na bosolo nto na kotosa mibeko na bango seni, est-ce que cour d'appel alingaki a annulé yango? Je ne pense pas. Nandimité. Soki cour d'appel et annulaki ba décision ya seni, c'est-à-dire seni azwaki ba mikano na ye na mbeba na violation nyonso ya koboya kotosa mibeko. Alors, ezotika biso na choix te tolobake ba parti politique na kati ya République démocratique du Congo naka oyo union sacrée ba influencer seni po seni azwa décision ya ko éliminer Deoka Songo po Deoka Songo azalaki choix na bango te. Ezali motuna mpe na banzi ete bino ba ebozali kotala ngai na ngai tozali na biyano na kati ya mitema na biso. Est-ce que popularité égale à compétence? Nto, est-ce que compétence égale à popularité? Est-ce que bato nyonso bazali ko wela mpona ko diriger ville province à Kinshasa? Deoka Songo, Daniel Bumba, Adam Bombole et les restes. Est-ce que bazali na compétence ya ko relever défi à ville province à Kinshasa? Oyo na ebite lelo toko bengango lisusu kin la belle nto to bengango kin la poubelle eyano ezali epai na bino boya no langai pe boya no langana bosolo nyonso na motema ampamba te. Ville province ya Kinshasa ezali ya kokufwa o ezali miroir ya République démocratique du Congo. Soki ville province ya Kinshasa ezali na bosoto ndenge ezali, soki ville province ya Kinshasa ezangi ba infrastructure banzela ezali te, soki ville province ya Kinshasa ezali ndenge ezali, bisiko wapi tozali na ba institution nyonso. Soki ville province ya Kinshasa oyo ezali na institution ya président de la République na ba le reste ba institution oyo isimbi pouvoir ezali na bosoto bongo, ezali na ba infrastructure bongo, siko le reste ya République démocratique du Congo ekozala ndenge nini? Soki ville province ya Kinshasa etondi na bakuluna bazali kokata ba mama ba papa na bana bambeli na moi bazali koyiba insécurité, est-ce que batu oyo bazali kowela bazali na capacité pe compétence ya ko relever défi? Ville province ya Kinshasa oyo ezali na bakuluna, ville province ya Kinshasa oyo ezangi misala tolo banana, est-ce que tokoki ko justifier mabe ya koloba ke soki ba jeune bazali ko se laisser na ko sala mabe ko koma bakuluna ko yiba ko boma bandeko na bango ko tracasser ba congolais misusu ezali po misala ezali te? Wana ezali motuna. Mais nazali awa te pona ko justifier mabe, mabe ezali mabe, mais gouvernement ezali na responsabilité na yango ya ko pesa jeunesse misala.
Et sengeli ko pesa jeunesse misala po soki jeunesse ezana misala na ndimi te ke jeune moko ako se laisser akoma kuluna akataka batu machette aibaka asalaka mabe. Bako préféré bakende misala mpo na suka ya sanza to na suka ya mwa bafuti bango lifuti na bango e basokipe na ba famille na bango to ba responsabilité na bango o ezali basi na bango bana na bango ainsi de suite. Donc tozali kozela nani akokoma mokonzi to gouverneur ya ville province ya Kinshasa na ba élection o ezali kosalema na mois ya avril oyo. Tokosenga ba pesa biso gouverneur o azali na compétence et non popularité. Tolembi ba gouverneur ya Tindika Chakal oyo bazali na masolo ya bien na discours ya bien mais na mosala zéro mpambate ville province ya Kinshasa o ezali capitale ya République démocratique du Congo etondi na bakuluna kozanga ba infrastructure banzela ezali te changement mentalité pe ebakisami likolo mpambate biso ba congolais tozali na mentalité ya malamu te omeli mayo bwaki sachet na nzela omeli mayo bwaki bouteille na nzela nani akolokotela yo me bakonzi pe sengeli batia ba poubelle publique bakotia yango na poubelle publique nini. Donc ba responsabilité ezali partagée côté ya gouvernement provincial pe côté ya peuple quinois na peuple quinoise. Tosuki awa po na première partie pe tokoyela bino mbala sima po na ko manyolela bino évolution nto nani akozala mokonzi ya ville province ya Kinshasa lokola gouverneur pe adjoint na ye pe sengeli boye ba ete côté ya union sacrée bango ba aligné mwana mboka Daniel Bumba lokola gouverneur pe mwana mboka Edi Iyele Mulangi lokola vice gouverneur oyo abimi na kota ya MLC pe Daniel Bumba na côté ya IDPS mais bango tout bazali bato ya union sacrée. Deoka songope akei na ndenge na ye ampe Adam Bombole na ndenge na ye que le meilleur gagne. Toleki na point mibale batata ba mama bandeko a bolingo mena melamai muke et puis to continuer. Merci mingi pona ko permettre ngana melamai pe to continuer na maye ya politique na kati ya to solo la politique ya lelo. Toleki na deuxième point. Pona nini retard makasi boye pona gouvernement ya sika ebima. Pona nini gouvernement suminwa ezoumela na kobima. Yango nde tozokine na komanyolela bino sikoyo mpamba te. Tomoni ba congolais nto ba kongomani koyimayima. Mpe bazali kosala ba comparaison na ba gouvernement misusu oyo eleki na mboka na biso République démocratique du Congo. Pona koloba ete mwana mboka Matata Mponyo na tana ye lokola premier ministre azalaki na lombangu to azalaki na vitesse mingi pona kobiminisa gouvernement mpamba te. Matata Mponyo azali premier ministre oyo abimisaki gouvernement na ye noki noki 10 jours kaka na sima ya konome ye lokola premier ministre mpeye abimisaki gouvernement oyo ebangamaki na kombo ya gouvernement Matata Mponyo. Kasi ba oyo nyonso batikali ba umelaki mingi pona kobimisa ba gouvernement na bango. Ba misusu ba premier ministre bien sûr ba misusu ba salaki ba 3 mois pona kobimisa ba gouvernement na bango. Ba misusu ba salaki ba 2 mois donc ba salaki mikolo ebele. Awa sikoyo mboka na biso République démocratique du Congo ezali na makambo ebele oyo ki pona kobimisa gouvernement po gouvernement yango eya kobongisa makambo yango. Makambo oyo République démocratique du Congo na ba congolais bazali ko faire face lokola challenge. Makambo neti guerre to bitumba na est ya République démocratique du Congo.
motema na ngai ekei mbangu na bandeko na biso ya este, banduku yangu yote ya este, tuku na mweye, Mungu eko na mweye, tunaomba kwa Mungu na siye tunafanya kazi yetu. Mie sa journaliste minafanya kazi yangu ya kurapele gouvernement akamate ma responsabilité yake ya kuasire sécurité ya bakongomani bote mu République démocratique du Congo fashi yote. Ndenge na uchi koloba makambo neti guerre to bitumba na est ya République démocratique du Congo, makambo neti bitumba ya nzala na kati ya République démocratique du Congo, nzala eleki mingi. Makambo neti bitumba ya kozanga misala na kati ya République démocratique du Congo, ba Congolais baza na misala te. Makambo neti bitumba ya salaire futa makate, mboka oyo ezana ba 10 mois impayés, 20 mois impayés, ainsi de suite. Donc mboka ezali na ba makambo ebele ya ko silisa noki noki, kasi boni ko umela nto retard oyo tozali nango sikoyo po gouvernement ya sika ebima, gouvernement suminwa. Eske esengeli to comparer makambo ya République démocratique du Congo na makambo ya Sénégal? Sénégal bisiko wapi tomoni président na sima ya ko prêter serment, na sima mikolo muke premier ministre azalaki wana, na sima mikolo mike gouvernement pe ebimi. Ndenge tozolo baboye gouvernement na kati ya Sénégal ezosala musala ata soki système na biso ezali akokesana na système ya Sénégal, mais ezali ndakisa mpamba te. Sénégal ezali pe moko ya ba pays ya Afrique. Batata ba mama bandeko wa bolingo, nini ezosala ke gouvernement ebimate ti sikoyo na République démocratique du Congo, na sima ya konome premier ministre Madame Judith Suminwa Tuluka? Ezali premièrement faute ya président de la République Tata Mokonzi ya ekolo mpambate, yende azali responsable numéro 1 ya mandat na ye ya mibale. Kasi tomoni naka na ye na kati ya lopango na ye union sacrée, bana bazali kodongwana mingi, bakadre ya union sacrée bazali kodongwana kobunda, bana na ye moko ya union sacrée bazali koswana. Tomoni kuna na kati ya union sacrée mwana mboka Mboso Kudia Kwanga, mwana mboka Vital Kamerhe, mwana mboka Jean-Pierre Mbemba, mwana mboka Bahati Likwebu pona kotanga kaka bawana bazali kopotana entre bango na bango. Nani akozwa nini? Nani akozwa poste nini? Nani akozwa Assemblée nationale? Nani akozwa Sénat? Bazali kopotana toko swana ntoko yima mpe kobunda pona ba positionnement politique et non pona peuple congolais nto pona ba Congomani mpambate. Soki président de la République mwana mboka Tata Mokonzi ya ekolo a nommé premier ministre, aponi premier ministre avant abimisa gouvernement, et sengeli nto il faut bureau définitif ya Assemblée nationale ezala déjà investi nto ezala déjà installé. Bureau définitif ya Assemblée nationale o ezali chambre haute yango nde eko investir gouvernement ya Madame Premier ministre Suminwa. Sikoyo awa République démocratique du Congo bitumba ezali ya ba positionnement politique engonga ezali kokende. Président auti konome Madame Judith Lokola premier ministre. Est-ce que a nommé na majorité parlementaire ezali motuna mpambate? Majorité parlementaire nanu ezali identifié te mpambate. Soki majorité parlementaire ezali identifié et sengela ki déjà
bureau définitif ezala installé to investir. Mais si le bureau définitif ezali nanu investir te to installé te. Mais boni tata mokonzia ekolo a nommé madame Judith Suminwa Tuluka lokola premier ministre. Ezali motuna. Ata soki gouvernement ebimi lelo, admettons, tolobake, ndenge tozoloba boye, gouvernement ebimi. Ekozala investir na bureau définitif nini assemblée nationale awa bango bazali ko potana nanu ko bundana nanu nani akozwango nani akozwango te pamba te batata ba mama bandeko wa bolingo constitution ya République démocratique du Congo elobi boyi bolanda ngai malamu président de la République to tata mokonzi ya ekolo akoki kaka kopona to konome premier ministre na majorité parlementaire to premier ministre oyo awuti na majorité parlementaire kasi lelo oyo majorité parlementaire ezali nanu te tisikoyo identifié, c'est-à-dire majorité parlementaire tozali kolobela chambre haute o ezali assemblée nationale pe tozali kolobela chambre basse o ezali sénat. Kasi pona nini président de la République tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aponi madame Judith Suminwa lokola premier ministre sans que majorité parlementaire eyebana ndenge na uchi koyebisa bino oyo constitution na biso elobi oyo ekomi débat ya likolo tokozongela ngo lisusu na quelques invités nto tokobenga quelques batu toya to discuter nango bato oyo bazali na bwanya makasi sir constitution ya République démocratique du Congo bato bazali na mayele mingi sir constitution ya République démocratique du Congo baya komanyolela biso na bino bana ya République démocratique du Congo to ba kongomani nini constitution na biso e lobby mpe est-ce que tata mokonzi ya ekolo a violé la constitution n'a qu'on nommé premier ministre sans que majorité parlementaire ait à l'identifier. Anto a nommé premier ministre sans qu'on viole la constitution. Tokozonga mbala sima pona komanyole la bino batata ba mama bandeko wa bolingo. Na banzi ete pona lelo to suki awo. Ngana bino tokomona na mbala sima. Mais nako kata émission boete sans toutefois ko zongisa makanisi na ngai na mama oyo aboti ngai mama Christine Kalanga Mwapati mama ya Patrick Chimanga tata ya Mayangani autaki na kotika bisoto akufaki na mokolo ya le 9 février 2024 molimo na yepe manakimia mpe nazongeli lisusu pona ko remercier ba ebanso bayaki kosunga ngai na kotala ngai na kokonsole ngai ezala na pembeni to na musika tika etenza komba pambola bino pe na kena lombangu na ko tika famille na ngai mobimba na maboko nzambe pe kosenga na bango bazala na motema makasi na ngonga oyo ya pasi na kei na ko senga na mwana mboka Dani Chilombo mwana mboka Gabriel Chimanga mwana mboka BBC Bilonda mwana mboka Misenga Bijou bozala na makasi na ngamoko Patrick Chimanga tata ya Mayangani ezali tango apasi makasi metika etenza kombazala na biso batata ba mama bandeko wa bolingo ngana bino tomona ni mbalasima merci beaucoup umpe goodbye.